JDK mopa mokonzi soda poto John Diamonique mwana mbalo mwana ta moto akolinga baninga pe aza moto monene akosunga ninga JDK mopa mokonzi baloba balinga te yonde JDK mopa mokonzi. Abonnez-vous massivement na chaîne ya JDK mopa mokonzi. Mwana mbalo na mposa miliki mpa ebolinga bato ba congolais na ba français bandimi ye JDK mopa mokonzi batika ye afanda na ngwende na ba conseil na ya malonga ozo sunga mokimo JDK mopa mokonzi batika ye yende soda poto yokabote mbote na balandi nyonso ya JDK mopa mokonzi soda ya poto. Merci na confiance pe patience na fidélité oyo bopesaka soda na bino ya mikili. Bandeko naye kolobela lelo ko s'adresser na bino na biso ba parents, en particulier ba parents congolais, ba famille congolaise, ba maman na ba papa, bovandisa bana. Mingi na robeta sete na bana na biso ba mineur. Au baza à partir il y a 13 ans jusqu'à moins de 18 ans. Makambu échangé, ba loi échangé. C'est-à-dire que ministre ya sika ya justice garde des Sceaux, monsieur Gérard Darmanin, ozaki ex-ministre ya intérieur, kaka na fermeté azalaki nango en tant que ministre ya intérieur, aye nango ko doublé yango 2 fois lelo en tant que ministre ya justice garde des Sceaux. Alors, bandeko nangai ba parents congolais, prenez conscience. Ba makambo na joyeb sabino boko yoka yango jamais, nalobi bien jamais na ba réseaux sociaux ya ba congolais. Na ba TikTok ya ba congolais. Pourquoi? Tout simplement na ba TikTok na biso toza na kati ya distraction. Toza na kati ya aveuglement. Toza na kati ya buzoba. Na ba TikTok na biso, na ba réseaux sociaux na biso, na ba YouTube na biso, to lobela kaka makambu etali ba vie ya batu. La première dame, Mama Denise Nyakero, Guerre na Sandra, na Sylvie, Romona batwa Koti, live il y a 3 heures, batbana banda, vanda ki na live il y a 3 heures, pa yoka kaba buzoba. Mais oyo bana na yeba mineur ba kesa libanda ayebite. Azana ten au contrôler yango te. Yango na yeko yebisa bino bandeko na ngai prenez conscience, mibeko échanger, mibeko wana ekoyiko pourrir vie na bino na ya bana na bino. So na bino na oloba en général na biso na ngai na nakati. Mais na s'adresser na bino parce que ngai na osala des missions parce que nazo zwa conscience que oya ngai bana il faut na ndenge ni ya ko diriger bango, ndenge ni ya ko serrer bango po na ba kwea na mabete parce que mabeza makasi mingi fléau oyo ya mikolo yo eza fléau ya koboma. Fléau oyo ezui ampleur. Ces 5 dernières années, ba français, ba sali ba statistique, bilan epesi que ba mineur bazali impliqué mingi na ba acte criminel, violence physique, violence urbaine, violence volontaire avec armes blanches. Et quand on parle de armes blanches, mingi bako utiliser mbeli, couteau. Yango na ye na pesa bino ba ndeko na ngai ba congolais boye bande nini ya ko vandisa bana ndaku, ya ko garder bana ndaku, ya ko éviter bana bino ba mineur ba kendara libanda butu bino bozana ndaku bolanda ba buzoba na ba réseaux sociaux, bo sala ba buzoba na ba chambre, ya ko talaka ba TikTok ezangatina, ya ko salaka ba TikTok ezangatina, ya ko en fait, bozali absent na vie ya bana na biso. Bandeko nanga prenez conscience. Seul peuple oyo assemblera lokola congolais na mukili oyo mais azo comprendre te ba réalité zo leka na mukili. Botikali kana loko moko la spiritualité
kindoki, mais bino moko boza incapable ya ko gérer ba vie na bino na ba na bino na bandako. Bozo préparer ba concert, ba sortie, week-end papa na mama bozaka na bino na nganda. Botiki ba na livrer bango moko na ndaku. To boketika ba ne pa ya ba camarade, bino boza na bino na voyage na Congo. C'est-à-dire que bozali na bino ba incapable, ba irresponsable, mais bolingi te ba yebisaka bino vérité. Soda ya poto naza ennemi ya mutu te. Chaîne ezali chaîne moko éducative, chaîne moko ya ba conseil, chaîne moko ya ba polémique te, awa ba rande ezalaka te, awa ma finge ezalaka te, awa yali pembe na pembe, vérité na vérité, na yaka kaka kozongisa bato na nzela, puisque na kati ya communauté oyo, ba anti-valeur eleki makasi, buzoba eleki makasi, ba illettré, ba abruti, ba idiot batondi. Oloba ke soda ya poto zo finga ba congolais. Non, nazo loba qualification oyo eza na peuple congolais. Lelo na 21e siècle. Respect moko eza lisusu te. Bana na biso ba osala ba bêtise ya niveau osakana te. Ba maman, ba papa, bo vandi, bo tala na bino, ba réseaux sociaux. Bola na bino ba tuba oswana na ba réseaux sociaux. Bola na bino ba polémique, ba live ya ba 2 heures. C'est-à-dire ba jubino en otage. Koto ba jubino en otage. Ndenge bo monaki ndeko na biso wanga mundele alobi na Congo eza ya kokamwa. Na Congo eza ya kokamwa. C'est-à-dire que ba bar na bar, église na église, église na église. C'est-à-dire biloko na mi baleka ka oyo ezui congolais en otage. Mais centre moko ya formation ezate. Centre moko ya formation na Congo ezate, mais eza na ba milliers de bars pour na bato ba consomaka masanga ba melaka. Eza na ba milliers des églises pour bato ba kindaka ko sambela. Mais apprendre un métier, apprendre un travail na Congo ezate. Alors na ina beta setine loko moko masanga moko bini mikolo yo eza na aux Antilles, mais eza masanga esalami na Allemagne. Masanga esalami na Allemagne eza ba canette, eza na kombo ya Vodi. Je crois que c'est des boissons énergétiques. Il y a na kombo ya Body. Vodi, pardon. V-O-D-Y. Vodi. Eza na 22% ya alcool. Mais ce qu'on me au sentir alcool te, au sentir plus sucré. Mais eza na puissance moko soko meliango KO. So meliga moko KO. Parce que 22% ya alcool bande konanga ina nezalate. Masanga wana ezali interdit na Allemagne, ezali interdit aux États-Unis, ezali interdit na Australie, ezali interdit na bamboka ebele. Yango batindi yango na aux Antilles, batindi yango na Afrique. Ministre ya santé auti ko pekisa yango na ba pays lokola bamboka lokola Guadeloupe, Martinique, Île de la Réunion, Guyane, en fait aux Antilles ba pekisi yango. Alors batindi yango mingi na Afrique. Na Congo c'est commis. C'est-à-dire so melika moko KO. Donc c'est-à-dire baza ko abrutir ba cerveau ya bato. Wana yali maele ya mundele. Asa yali masanga moko ya makasi, mais bango moko prendre bango ils ont interdit. Alors, wana yali ka entre guillemets, ba Congolais prenaient conscience. Alors, nazongi siko na oyo ya bana biso. Awa na kati ya diaspora, Bokeba, ministre ya justice, a commis très ferme, a commis qu'on punir sévèrement. C'est-à-dire que, ba acte criminel, ba délit, y a ba jeune mineur, ba ko passer na comparution immédiate. Alors, ce qui mwana na yo a causé acte criminel, ou bien violence physique, violence moko volontaire, avec extorsion, suivi des morts, ou avec arme blanche, bandeko na ngai, peine, ezali peine moko maximale.
Donc, peine naye ezali, ndenge mokona adulte na mukolo. A repasser aux assises, na tribunal aux assises, et azo risqué la peine maximale, la réclusion criminelle à perpétuité. Bande konanga ezaka conseil, nani kolinga mwana ye akende kobeta 30 ans na prison, puisque prison ya ba jeune efungwami. Soki bakangi yo na mabe, bokomona ba statistique na opesa bino sikoyo. Ba statistique ezali bande konanga yi prenez conscience, prenez makamna koloba au sérieux. Bobi manakati ya distraction, bobi manakati ya inconscience, bobi manakati ya babuzoba, bokangama na banganda, komelaka masanga, koliaka ntaba, ngulu, makoso batia pilipili leka, oyo esaka passe na mongongo, bozali ba parents moko donc bozonga na ndako kaka week-end, so bokei bozonga kaka dimanche na butu, so bobimi ko sambela bokei bozonga kaka, c'est-à-dire que bozozwa conscience ya ampleur, ya fléau, ya violence physique au bana ba comme ça là, bozana ngote. Ba jeunes mineurs ba commis plus violents que les adultes. Violence physique avec armes blanches. Baza koboma, ba jeunes ya lelo ba mineurs, baza koboma moins de 18 ans. Baza koboma, la plupart c'est entre 13 ans et 17 ans. Baza koboma. Alors, baza tellement koboma que na on peut sabino sukoy ba statistique, il y a ba jeunes mineurs au baza au sala na 2023 ezalaki na 179 000 bolandanga bien 179 000 actes criminels causés par les mineurs. 179 000. C'était en 2023. Alors, na Newswana, il y avait 50%, il y a violence, et qui causait, na ba jeune, il y a entre 16 ans et 18 ans. Entre 16 ans et 18 ans, ba jeune, qui causait impliqué na 179 000 actes criminels. Il y a ba mineurs. Alors, 20%, il y a ba jeunes wana, qui pour des faits, des violences volontaires, parfois avec armes blanches. Donc, mbeli, machette, donc, bakuluna, na poto. Bakuluna na poto. Donc, awa, basa na bango blague te. Awa blague ezate. Donc, baza kotia en place système pénal oyo eko condamné bango mingi bako s'adresser na parce que to moni mingi e salama na bana ya batu muindo issu ya immigration mingi ya oba okanga mingi oba okufa ezakaka bana oyo baza issu na immigration ce botali bien eza mingi bana biso yango ba beta sete ngapi ne ko beta sete. Donc on est na 2023 sikoyo na kati ya bana wana ba acte criminel oba osala na bana oyo bazana entre 13 ans et 15 ans na 2023 il y avait 2095 jeunes oba qui impliqués na violence urbaine, violence physique, violence volontaire avec armes blanches. Banaya entre 13 ans et 15 ans, bolandanga malam. Et pourtant, ce que moi mouké sima, na 2016 ou 2017, il y a plus de 1200 jeunes qui impliqués dans la violence urbaine, violence volontaire, violence physique. Alors, balobi boy, journaliste français Mora Lobi est commis terrifiant, a utilisé mot terrifiant
est effrayant. C'est-à-dire, est commis grave violence yaba mineur. D'abord, entre mineurs et mineurs, bazako bomana niveau sakanate na ba arme blanche. Et entre mineurs, au bazako agressé ba adulte, ba mama koko, ba papa koko, ko botle ba téléphone, bandeko na ngai, bo kanga bana na bino na bandaku, bo solo na bango, parce que ba osala plus dur, plus ferme, na mwana issu ya immigration, mwana ya mutu muindo, pe ya mundibu, ke na mwana bango moko ya li falansa. Mundele ngulu. To le bango ba code. Ba osala plus ferme, 4, 5, 6 fois ferme, na bana issu ya immigration, ya batu muindo, to ya bandibu, que moins ferme, na bana bango moko mundele ngulu. Alors, bo benda bana matoyi, bandeko na ngai, bo tika kozala na kati ya distraction. Botika kolanda ba chaîne oyo eza ko apporter bino eloko te bandeko na ngai. Banda yo bandaki na cuisine kolamba, otie télévision, otie téléphone na yo, ozolanda batumi bale bazo swana pendant 2 heures olanda live. Obandi kovanda na mbetu otie live ti na 20 heures obandaki ti 1 heure du matin olanda live ya babuzoba barolobela barofinga la première dame Nyakero, Denise Nyakero, naba Sandra, naba Sylvie, naba Buzoba, Buzokota naba via batu, Buzoluka, biloko yeza kwa porter et l'autre côté naba vi na bino, naba vi na biso. Alors, na sali émission oyo, bokomona titre na ngai, ekozala na miniature, na okoma, violence physique causé par les mineurs. Alors, en 2024 awa, na 2024 awa, plutôt les 2024 awa, acte criminel causé par les mineurs, ils ont qui 190 000. Na lobby bien, ils ont qui 190 000 actes criminels causés par ou impliqué na ba mineur na 2024 awa. Alors, quand en 2024 awa, il y a eu plus de 60 morts. Il y a ba jeunes mineurs causés entre mineurs ou bien entre parents. 60 morts, il y a ba jeunes mineurs au ba koufi. Naba acte criminel, naba violence volontaire, violence avec armes blanches. Nyoso wana bandeko na ngai ba parents, il faut s'impliquer naba vie ya bana. Il faut que tout na bana, ezole kandeni na collège, na lycée, na université, na école. Il faut que surveiller ba téléphone ya bana. Il faut que tout na bana. Est-ce que oza raqueté quelque part? Est-ce que mutu mazo sengo mbongo na école? Est-ce que muninga nazo sengo téléphone? Est-ce que muninga na bino pokende ko yiba na magasin? Est-ce que muninga no il faut que tout na kabana tous les jours bandeko na ngai. Bobi manakati ya kokangamaka na bandako kosaka ba TikTok ya kobinaka binaka kulakisaka ba nzoto kulakisaka ba partie intime na bino eza ko apporter bino peut-être 200-300 euros mais eza ko apporter bino la vie précieuse ya bana na biso te to ba vie na bino te. Andeko nanga bobima na lokoso ya mbongo. Bobima na lokoso ya mbongo. Peuple assemble lokola congolais azate. Peuple azana mabe lokola congolais azate. Peuple azana buzoba lokola congolais azate. Parce que spiritualité l'équipe bino tellement na cerveau et BBC ba cerveau na bino. Mboka mokote bokomonaka yango na mokili oyo eza kobonga na ba prière. Mboka mokote okomonaka ngo na mokili oyo guerre ekosila na ba prière. Mboka mokote bokomonaka ngo batu bakoliaka na ba prière. Il faut aller travailler. Il faut aller travailler bandeko na ngai. Alors bofongola misu
moi na oba bengi mineur bandeko ils prenaient conscience entre 12 ans jusqu'à moins de 18 ans. Na période hiver, moi na faza na ndaku à partir ya 18h au plus tard 19h, moi na mineur faza na ndaku. So aza libanda loba mambo ya classe ou bien ya sport. Mais kaka boya ke ko tambola na ba massa na ye bozali ba parents irresponsables. Wana na loba na période ya hiver. Alors, na période ya été, moi na il y a entre 12 ans et moins de 18 ans, aux mineurs, il faut un andaku avant 20h, au plus tard 21h, il faut un andaku. À part moi ko yenga libanda mukeka ka tout autour ya lupangu ya ndaku. Mais kokene musika na ba camarade abunga zonga bandaku ba 23h ba minuit, c'est que vous êtes des parents irresponsables. Naye ko finga mutute. Nazaka ndeko la musabino parce que ba mibeko eye grave. Donc, naina loba que duo oizo salama sikoyo association ya ba ministre ya justice na ya intérieur ba kutani ba umbale ba mettre en place une circulaire oyo et ko traquer sans pitié puisque le gouvernement ezo senga moins d'immigration, moins de régularisation. C'est-à-dire que bano baza ici à immigration, au basa ba bêtise mabe, ba ko zo ba expulsion. Ba ko retirer ba mikanda, ba ko zo ba expulsion. Et ce qui va kena criminalité oyo ba acte ya koboma, ba violence physique volontaire, violence urbaine, violence avec extorsion suivi des morts avec armes blanches. Ba biloko nutwana ba ndeko nanga prison eza à perpétuité. Tolérance zéro, basi balobi yango, tolérance zéro. Nasali émission oyo moi moulayi, tout simplement, nayebi que mingi bolingaka place oyo mabe ezali o bazoti la bino émission ya ba 3 heures, ya ba 45 minutes, ya ba 1h30, kuna bozo landa parce que eza na buzoba. Mais place bazo bino makambo ya malamu. Oyo ya ba vie ya bana na bino, ya bino moko ba famille. Marambetali mikanda, marambetali ba refoulement, ba expulsion, ba saisie ya mikanda, ba rejet, ko bloquer mikanda, kuna bozo ki pete, bozo lelaka soki bomoni penza ki oui, pasi penze ye, mabe penze koti, bakangi yo mukanda, to bakangi mwana yo, wana ndo yo kolela, oyo luka soda ya poto. Soda ya poto azor beta sete sikoyo, bozo conscience, bola muka. Sukiawa, to comme la prochaine émission, to partager, to tchaba j'aime belé, ba like belé, et surtout ba commentaire, nzambe alola, a pambola, communauté oyo. N'ayebi ke communauté oyo, et mesani mingi na buzoba, et mesani mingi na distraction, kasi prenez conscience, na ba o na job sabino, eza ba vie na biso. La vie est précieuse. La vie est précieuse. Na Sukiawa, merci, ciao ciao. Si vous avez aimé l'émission, n'oubliez pas de laisser vos commentaires, cliquez sur la cloche des notifications, likez et partagez. JDK John Diamonica TV, votre chaîne. Papa Soldat ya Poto.